Mokonzi oyo nga kolenga na bi. Bon, esika yango baotinda nga na centre yango oyo, esika yango oyo nga kolenga ya no bapie nga nouvelle te. Yokanga, monsieur, est ce que je peux pisser? Atoninga, pardon, noka kaka, madame, à partir d'aujourd'hui, à partir de maintenant, nayebi si yo nga moko ere nateya ye, ere nakoti, nabimi, nabenge mpo nayebi seke ntina ndo aloba nonga amonaki na situation beta résultat akanga nga ndoki. 14 heures ekokaka te, ekoki na molongo, nayaki moto asuka mpo nga na aire moko moto agoigoi, nateka molongo molai e nalati no lunettes, masque, nabakisi cagoule, nasali, nakomi moto asuka. Bato so batelemi nga bina vana na nga na bana vandi na nga, molongo ezokota, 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 ezokota. Navanda boye, namona kaka ekomi tour na nga, nakei: bonjour, bonjour. Allez, napesa nkombo, napesi, nayebisi nga: ah, yo ozwaka nini, quitter le pays mpo okotelaka Allemagne, osalaka recours, esalaka boye, bazongisaka boye. Nabi: oui, c'est moi. Après bayebisi nga: oh, mais on te cherche. Ah, natali nga, baocherchele nga wapi? Nzambe, bakontaka avocat na nga ezalaka wana, nga mpe na kaka Belgique, France, na balukaka kaka nzinga nzinga, balukelaka nga wapi? Bayebisi nga: kende kovanda. Nake kovanda, ngam nakota ye moto asuka, ngam nakota ye moto asuka, ngam nakota ye moto asuka. Oyo Bible elobi, bato babani, les premiers seront les derniers, bato asuka bakoma bato ya yabo. Nakoma ye moto asuka ya, babenganga troisième moto. Ebongo ebengeli yango, navandi kaka boye, policier akoti, mpo omoi nde ezalaka so bayambi bino première tour, bovanda place ya bato ebele. Sikoyo bayebisi bino baobenga bino ntango mosusu mpo bapesa rendez-vous, ntango mosusu mpo bapesa boye. Nake, navandi, nalati na écouteur encore kuna mpe na office, mpo toti babwaka deya wifi. Nga wana na se connecte, nabandi na nga kosolola na telefone, namona kaka moto azoya kuna na presse. Nayebi ke nga kutu baobenga nga sikoyo te, parce que nakota ye na moto asuka. Donc nayebi ke nde deya nakoti ba 14 heures, okobima na nga ya 17 heures, ka 18 heures yango. Mama ma okonzi mambo nasutuki mpo nalataki écouteur na oyo mambo. Oh, namoni bato kotaleleki, nalongola écouteur boye, makamima na telemi. Policier wana eti azipolanga mpo babanda obenga: allez, viens ici. Bapa kuju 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 kuju, nzambe, kote na bwaka yango na liboso biro yango tokotaka, ezalaki bapesi bino sandwich, botie misapi, bakangi bino bafoto, bazwi batai na bino, boleki kuna, bacubi bino, batonga, basali biso baexamen, balongoli bino bilamba, basimba awa, batuna maladi, basala boye, boleki boye, towumelaka na bisiko. Kote tolekaki yaka kuna, oyo nga kote oyo bazolekisa nga lisusu kote ekani yaya, naki okota kote bato nyonso baokota te. Ah! Oh, kota yango naki okota. Heure tobima na ndako na 5 heures du matin, na tolamuki lundi na 5 heures, toprie. Mama alobi moto akoyamba yo ezala humain te, kozala nde baange. Natindi baange, napesi ordre tant que mwana Nzambe, baange bazala wana na protocole, bango nde bakoyamba yo. Yo kosolola na baange, place nyonso eyaki négatif ezokoma positif. Il faut bato bayebake ngai na priaka, navandaka na poto, mwana na nga bakorefulaka ye te, nao nasala mwana motu mabe te, yanga mpe mabe ekozwa ye te. Loba mama na biso, nga moko na 5 heures wana natemaka machacha boye. Ha, mama na biso, okoloba o bénédiction nyonso bato balobaka ekokokisama soki bango bato babotaki nga kaka 9 mois na nga namemaki ema te kita. Soki osala bato mabe, bato mpe basala o mabe, mais nous avons un Dieu, un Dieu qui est vieux. Bino mo boyebi bamama combat spirituel, abandi kotelemela molimo nyonso, masque de vieillesse oyo ekosalaka soki oke kuna, basala yo soki nini to bapesa yo nini te. Natelemeli yango, tobwakango bisika bikauka au nom de Jésus. Totelemi, ale tozwi makila ya Yesu, toprécéder, toke koeffacer rejet nyonso, toeffacer humiliation, toeffacer, toke koboya komba sans papier, toeffacer. Tozwi makila Yesu wana, toke koeffacer. Nayebisi yo, somo somo na 5 heures wana. Eyinda kokóma na komi kuna. Seigneur Jésus, ezalaki sombele mpe lendi yango ti bakotisa na bureau wana. Nakoti, namoni garçon moko ya nzoto mike moko, bataille S wana mpenza, kaka ndenge yango. Yesu ngami na mesana, bapesanga bapapier moko, bapesanga ebele ya pembe. Namoni eza esu papier ya pembe tina obe. Oh, atuninga seta: "Madame Mokonzi?" Nga mpe naa kaka wana: "Oui, monsieur." E batunga: "Madame Mokonzi?" Oyo nga kolenga na bi bon, esika yango baotinda nga na centre yango, yango oyo esika yango oyo nga kolenga ya no bapie nga nouvelle te. Yokanga: "Monsieur, est-ce que je peux pisser?" Atuninga: "Pardon?" Babi: "Non, monsieur, vous avez des toilettes?" Esinga: "Derrière vous, madame." Oyo nga kokota toilette, nazwi na telefone, natia likolo ya lavabo pene, ekota mai. Kolenga mpo namoni modèle mundele wana azalaki sérieux na chemise wana, modèle col wana evandaki na bi oyo. Okoyoka kaka centre, okoyoka kaka yo centre fermé. Mais comme j'avais la foi na bi, Nzambe akosa moto te. Na bibaki okosa mama ya biso na modèle mama terre na batrain na malili na hiver na batram. Mama biso soki alambi, asisi na babol na ndako, soki kaka alambi ye wana, akumbi babol kokopesa bato balala na bagarde midi libanda. Naloba mambo babol ntina lemba. Mama aza kaka Nzambe akozongisa ma ah nabi te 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 te. Quand même, mama biso asayebisa ngo yo komona Nzambe na nga. Nga mpe naa kaka bon, le Dieu de ma mère. Ah. Le Dieu de ma mère. Eh, te botika mokolo yango, un bon lundi, eh? Nayebisi bino, un bon lundi, nauta na sanctification ya 3 jours. Nakosaka te, nafingaka te, nakotaka YouTube te, nayambaka telefone te, message narépondaka te. Wana sikoyo heure naosala bongo te, YouTube ezozike matie kiti Karina Salia, eh. Heure moko soki nakoti na chambre, nakoti nao, nazwi telefone, nakoti YouTube, nayoki motema emati neti kaka na bwaka. Na raisonne kaka maloba mama fcfc nga: soki obimi faible, heure mokili eseki yo, nde heure Nzambe atelemaka. Ye atelemaka kaka ntango tokomaka na suka. Yesu ya kosekure, Yesu e osekure bwananga bi te. Mama neti ye bo akoseli nga, naleka, naloba mama alobi miso makambo eza bitumbu, eza ya mosuni te, eza ya molimo. Yaya nasisa kosuba, bima na toilette, batala yo. Bino bomoni basango wana bolukaka, eh? Oyo naka na posa boye, naka na posa libala. Soki ekomeli yo boye, yaya, bozongisa ata mwa dechasa mai te. Hey! Nasisi osuba, nabima na toilette, namatisa kola mabe, nabongisi basket, nabongisi nanu masque yango, namitali na kitalatala yango, nabimi ka libanda na de policier. Nabaluki, nazongi. Mondele wana aki na guichet, namoni aza lisusu te. Nzoka akoti su na bureau, akati, ake koluka dossier. Heure namoni ete nazwa ata mopepe libanda, natali libanda, de policier ya mwindu na ya mondele. "Ça va, madame?" Nabi: "Ça va très bien, papa." Ok, nazongisi na kati. Madame, nga wana koya kotelema. Oh, wabi tongi ka to annonce yo ke à partir de maintenant. Heure naoki maintenant, nayebisi: "Monsieur, est-ce que je peux appeler? Je peux appeler?" Ah, nayebisi nga: "Non, non, non, madame, il y a pas de problème, il y a pas de problème." Namoni mondele yango aseki na bi ah, ah, oyo papier komi lisusu ya pembe esu te. Mondele azoseka. Ere moko motema boyebika, motema mosuni, ere moko motema molimo foi eyelongwa, motema mosuni. Ere moko makanisi eyelanga na bimindele bazwaka ta basekisi oyo boyoka kaka batio nde kraka mbala okende centre mpo bakomona yo bando osala recours yo 6 mois mpo 6 mois ngo nde esika namataki France, esika nakendaki sous baobab. Noka kaka madame, à partir d'aujourd'hui, à partir de maintenant, oh Zizi, oh nouvelle nazwaki, ah, devant mundele wana azoyoka lingala te, me nga naloba lingala. Nayebisi mama ya biso, ayebisaki nga abi pardon, nobi eh, désolé monsieur, désolé. Nayebisi esu na lingala, oza mutu te, oza ange. Abi vous disiez nga abi eh. Limbisa, nazumba mo telefone, abi mama kaka te kolobaki. Mama abi calme toi, nayebisaki oke Jésus Christ est Seigneur. Osilisi, nobi mama nayangi nabima, nasilisi bazosinye a bapapier, babi courrier yango nazela onga kosilika bazosinye. Tu peux signer ici, tu peux signer ici. Nakomi kafia, tu peux, tu peux, tu peux, tu peux, tu peux. Wana foto passeport wana papa na nango te, nayeba ye mambo boloba yanga ate nga nayeka mutu na makolo na maboko na misu na boye na boye na boye na boye na boye ah oh ndako ovandaka, nobi ndako navandaka, ndako navandaka. Oh, papa bina kata na kati na kati, papa bina kata mama nga mpe mama yebisanga koloba na mutu te. Nayebisaki Nzambe asalaka na silence. Omoni nouvelle oyo, yo okomela yango, bénédiction elingaka makelele te. Yoki na yo eh, nga mpe bayebisi nga mama abi ayoka te eh. Oyebi mbala moko kaka nasisi na mama, nabengi nani? Heureusement nabengi pasteur, nasisi obenga pasteur na biso, nabengi papa Evi, nabi papa, rendez-vous nayaki yoka boye. Papa bi Karina na mosala osalinga lokola émotion, mposa kobina. Nayebisaki yo nini? Nga na garçon chance, obanga te eh? Obanga te, kala te okóma mare ya bapetits. Navandi kaka, nabimi libanda, nakomi esengosengo. Bapolisi bacomprendre nga te. Ngam nazwaka bataxi na ngai, nafutaka na nga ba 50 euro e mokolo wana nazwa taxi, nafuta 80 euro. Boyebi bataxi ya Belgique ti oyo mpe bakoma taxi na gare du Midi, taka nakomi otinda policier: Je peux avoir un taxi ici? Babi oui, on peut appeler, on peut appeler. Vous restez où? Napesi kombo ville na nga. Ok, taxi eye wana mpe ya likolo bakoma taxi. Oyo namataka na lisusu ya banoir ya bamataki ta te. Bakoma taxi likolo, chauffeur pa ye, madame adresse, napesi ka adresse au 84 Rongo. Abi c'est rien monsieur. Est-ce qu'on peut passer là-bas devant? Je récupère ma mère. Elle est juste là au resto. Abi il n'y a pas de problème à 80. Ngabi monsieur, wesh. Oh, on y va. Ah. Toye tomata taxi. To na kati ya taxi, mama otalanga kaka na elongi. Encore mama mpe kaka wana mundele wana mpa chauffeur amona ye mpe ndoki, abandi kaka Nzambe, qui peut faire comme toi? Nani akoki kosala lokola yo? Nzambe alongoli nga soni, mokili elingaki eloba nini? Banga ba bamama nasambelaka elokuta. Voilà, quand nous prions, nous voyons des fruits, nous voyons des fruits. Nayebi ke mokolo mokili ekoyoka nouvelle oyo, ekozala ata na deux personnes bakoloba gloire à Jésus. Aujourd'hui quand même presque plus de deux personnes bakoloba gloire au Seigneur. Nayebisi yo, navanda na taxi, onzeye ndoto e naomona kaka onzeye film, onzeye lisolo. Tokomi na ndako, nga wana presse nalia, mama bi malembe, ale fukamadi, on adore le Seigneur eh!